Epai ya Nicole Malonga la patrona, basolution so ezwama mpo na biso mibali. Baendurance, faiblesse sexuelle ekolongwa, bopikiliki ekozala, agrandissement ya troisième pied, nyonso eza kuna epai ya Nicole Malonga la patrona. Awa toza. Et puis oyo ozotala, mwasi no mpa kokoma nango, awa toza mpo na grandissement ya kibokolo. Ezali produit awa toza mpona banduta. Donc ezali crème oyo ezosilisa banduta. En tout cas, so oza banduta ata ya ndenge nini, efasaka yango, egomaka mpenza banduta, elongolaka mpe batache ya hydroquinone, esalaka ke mabele, masoko, bahanche, mipende. Yango eza deux sortes. Awa nde? Awa eza nde awa. Awa toza yango oyo, mama. Catégorie meilleur talk show. Les nominés sont Karine Eloubou, Karine Yamado TV. Bonjour à tous les abonnés de Karine Yamado TV et à vous les amoureux de Karine Eloubou, cette émission que vous aimez autant, cette émission que vous découvrez beaucoup de choses na Oetali na Makusa. Parce que babini par ailleurs Makusa ndi awa. Et là je dis merci na ba oyo surtout bazwaka temps ya kotala Karine Eloubou pe na ba oyo balandaka Karine Eloubou, ba meilleur v na bino. Émission oyo Karine Eloubou ezali nominée parmi les émissions oyo est marquée durant cette année na kati ya Nzonzing Award. Ezali association moko oyo ezosangisa baartiste comédien, ezosangisa bacameraman, bato nyonso tu oyo baza ya média. Na fin de l'année bapesaka bango baprix par rapport ya ndenge basalaki mosala na bango durant toute une année. Yango wana Karine Eloubou, émission oyo bolingaka mingi, yango mpe ezali nominé parmi ya baémission oyo edistingué na cette année là. Je dis meilleur v na Michel Elenfou, le grand saoudien, et motu moko bien nzeta mbila baokata ezobota kaka. Et pourquoi pas à toi Ninel Chama, Lamborghini, babi motuka moko ya monene, mwasi moko ya monene atona nzoto Lamborghini. Babiso oza nango te, seke otamboli na mituka ya bien te. Ninel Chama Lamborghini, bambote na mpena bisika oyo ozwali kuna na kati ya France, mwasi ya kitoko ya pembe. Et à toi, à notre papa Papi Kabwe Kirikou, mbote na yo mpe yango oyo. Bameilleur v vraiment, babi cette année Nzambe apamboli yo, apamboli yo, apamboli yo, et l'année prochaine aussi akopambola yo. Et sans oublier Gisèle la Braquinoise, loboko moko eza na capacité ya kotombola Kinshasa mobimba, bambote na yo bisika ozali. Et puis na yo les champions Kilendesi, Kilendesi les champions, moto aza kobundela RDC na Fédération française na kati ya judo, Ramazani Kilandase, bambote na yo mpena mpena depuis France, bambote na yo ekomi. Émission ya lelo esepelisi ya koyambela bino un artiste comédien oyo bolingaka mingi. Ye nde motu lelo akofaire découvrir biso recette moko ya sika na baoyo bayebi, na baoyo mpe bayebi te, bakobakisa un plus. Là je dis aussi merci à Gloire Ngoma Motofa 3 avec une petite absence oyo azalaki te pendant baséance oyo ti koleka, santé dérangeaki ye. E lelo esalingi esengo ya trop ya kozala na ye derrière la caméra. Motofa 3, bombote na yo bisika oyo osimbi caméra. Motofa 3 Gloire Ngoma, soki moye kozala ofungolela biso déjà, tomona un invité du jour oyo toyambeli biso na kati ya plateau ya Karine Eloubou, na nkombo ya Mama Souris, autrement dit la souriante. Bonjour. Bonjour. Très belle, hein? Merci. Kitoko ngo. Vraiment. Otiango kotia to ya ndenge no? Non, eza naturel. Bato be bakanisa oyo eza na ntango kotia, eza naturel. Ngai naza nango, grande sœur na ngai aza nango na motu kote oyo, mama biso mpe azalaki nango na zolo, mais entre partie gauche droite kote oyo. Ye mpe azalaki nango. Bon, nazala nango mpe kaka na zolo te, eza na kingo, na loboko, na misu mpe koto ezalaka entre koto bio koto oyo. Donc na banzoto na papusi wana loba eza te. Donc ezalazala, mais nayebi mpe te pourquoi tozalazala nango. Aparti mosusu maoloba eza te. Oui, mama la souriante, na émission na biso, na site na biso Karine Eloubou, eza mbala liboso leka? Ah oui. Na mbala liboso leka. Okofaire découvrir biso oyo oza? Bon, je suis artiste, Souris la souriante est née dans une... Donc, si je dois parler un peu de Souris, Oui, Souris parle la de souriante Souris. est née dans une famille de neuf enfants, pour ne pas dire... Donc, oh, Kolbateo, moi, Naya, moi, Naya, donc je mélange le tout. Nous sommes nombre de 9, donc je suis 8e de la famille. Voilà. Je suis orpheline de mère. Mon père est là. Quoi encore je peux dire? Soyila Soyan, c'est une fille trop capricieuse. Je suis licenciée en économie. Et je suis aussi chantre. Qu'est-ce que je peux dire encore? Licenciée en économie, mais comment tu t'es retrouvée dans le théâtre? Bon, c'est la vie, hein. Je me suis retrouvée dans le théâtre donc, parce que esengaki nalekaka wana nzela na ngango wana. Tu le faisais déjà pendant que tu étudies ou Non. après tes études, c'est pour cela que tu t'es embrassée? Non, en fait, non, même pas. Quand je te dis, quand j'étais en deuxième secondaire, je disais avec mon amie Julia, qui je suis alliée à ça. Donc, dans le bac, dans salle à théâtre. Ce que j'ai eu diplôme d'État dans salle à théâtre. Dans le bac, dans salle à théâtre, dans le groupe Sinac, parce qu'à l'époque, je regardais trop groupe Sinac. Dans le bac, j'ai eu diplôme dans salle à théâtre. Mais, na pensé que na koka continuer classe na licence parce que na bon faute de moyens, non, non, comme si dans un limité toujours na diplôme. Voilà. Mais nzambe ako sa grâce, na zupe diplôme nanga na bosa mpe ke na bela sa théâtre. Tellement pe na linga classe mingi, na yo continuer université, na silisi, na complet licencié na 2015 et après na yo loba une fois na la groupe ya président Bobo, na on bosa recrutement. Na kendaka juste na curiosité na kendo mona ba mapasa mo bo wana ba do jouer. Soki bazala ba mapasa solo to ezalaki jeu ya caméra. Elo memelenga kuna ngwana. Mais na mutuna na bosa na kenda ba sa théâtre. Tant na komi sur place, na mona kali pasa moko, moko na mona kiti. Or moko na kenda ki cours ayako ya retard. Et comme kana telema na kende boye na moni moko na ye. Ah na bite na vanda na tana nde ba jouer. Donc bazala mapasa solo. Ay na komo tala bango na nde bande ko répéter. Bazalaki pena trop sérieuse ba fille yango. Donc na sepelaki pe na groupe. Allez. Bayemba mo tunanga na bureau mba mo mutu ana benga. Abi poza soko ye bamoni ovandi ba comprendre toza mpaya fo ya na bureau. Atuninga oye inscription na ndimi kaka aloba pe te ke na yo tala ba Gmail na ndimi kaka. Ayusi nga pona okota il faut boye, il faut boye, il faut boye. Abi, ok, pas de problème. Na nde pe na ye na s'inscrire, na nde pe na kokende na ngai. Donc posa na tembe matanga déjà makasi, allez na yo banda pemba moko. Bandi kuna. Na ki obanda. Film na liboso osala oyo emarka yo. Opesaki ya mokili découvrir yo. Na kin to na nzonzi? Non, na tout ça na nzonzi parce que bato batalaka biso, batalaka biso beaucoup plus na nzonzi. Ouais. Bon, pour na cause la gratuité, na kolo bana kin awa mtabisa c'est le président Bobo Manoka. Mais na banzonzi c'est le président Ada Ilunga. Na micho travaille na groupe nini? Na micho na pas président Ada Ilunga, na groupe Manoir des Stars. Oui. Et loin pas président Bobo et na Manoir. Voilà. Et tandis que bino surtout bozala kuna pas président Bobo. Oui. Et ça mande ni kolongwa na bon bozalaki influencé na ye tant ya keyi bino pe bokeyi ou bien bakendaka nano mpe quelque temps bino boyo rejoindre bango. Na comme lokola na deux questions na répondre na question ya liboso. Ya liboso tuni nga soki pièce nini oyo ebimisanga esala bato bayebanga. Na kin awa epa président Bobo, pièce oyo ebimisanga c'était 11e commandement. Si je me trompe pas, 11e commandement. Nazalaka mwana ya président Bobo, président Bobo azalaka pédé ndo bana mobali na nga Blackie, banda travailler na entreprise moko, mama na nga ezalaki Mireille. Mais na Nzonzi, pièce oyo ebimisi nga eza médecin de nuit. Médecin de nuit, elekaki na Top Vision. Nazalaki mwasi ya Omar, en même temps na Nodma na président Ada. Donc il était malade, docteur ezalaki Omar. Donc voilà, après le temps ba batali film ngo ba yebi na ndenga ki ko kufa et tout voilà. Film ebimisa nga na Nzonzi yango voilà. Deuxième question, c'était kolongwa na ezalaki influencé na président Ada ndenge akendaki ou bien ntango ya ke na ye après quelque temps yo mpe omoni ke non awa esimba te, il faut na rejoindre président Ada. Bon, kolongwa na nga na les étoiles de Bobo, nga na loba yango ezalaki ni par force ya président Bobo ye moko, ni par force ya président Ada to ya nga moko souris, mais c'était la volonté de Dieu. Parce que nalandaki te ntango na longwe les étoiles de Bobo, président Ada azalaki na sali groupe te, azalaki na sali groupe te, ayosala groupe après. Mais il est déjà milongolaki, alongwaki déjà avant. Alongwaki déjà avant. Et là, le mot elekanaki wana na les étoiles de Bobo. En fait, il y a qui koleka wana. Le président n'était pas content pour ça. Il y a que c'est un président pardon. Et bon, en fait, il y a juste ka ba makamba nzonzi kaka nde za ba règlement d'ordre intérieur, oko jouer na nzonzi te, il faut signaler président et tout voilà. Et président Bobo ayebisa biso soki déjà bojouer déjà na nzonzing na nga moko, bokoki mpe kojouer déjà bato mosusu, parce que ebanda babimisa loka motu mabe, bato babengabenga nga na oboya kokende, président refusé et tout, voilà. Mais namonaki déjà najouaki na film ya président Bobo elekaki na Bellevue, si je me trompe pas, c'était mise à jour. Najouaki déjà, ayebisa biso so déjà bojouer na film na ye ya nzonzinga liboso ya kotia, donc toza na droit ya kokende nzonzingi mosusu, oui. Et quand le président dama appelé, ayebisa nga film moko azosala, esenga film moko aza douce, donc na acalculer ngai fo nakende jouer na film yango. Bon, j'ai vu que déjà najouaki déjà pas président Bobo, ayaki okende tojouer. Bon, retour nango, ton film ebimi, président n'était pas d'accord. Etant que mwana naki kokita, nasengi pardon, mais et quand même une longue histoire et tout, voilà. Maintenant là, je suis dans le groupe Manoir des Stars. Eza na film moko oyo mpe. Mais on est en bon terme avec mon président Bobo, hein, na profité pe na pesi ye mbote. Président Bobo Manoka, je t'aime beaucoup. C'est Souris la souriant. D'ailleurs, c'est lui qui m'avait donné le nom de Souris. Voilà. Aujourd'hui, quand omonaka film ya Safira, Safira elobelako nini? Na trouva nango normal, hein. Film ya Safira. Ouais. Par rapport Mais eza film mwa ba nage te, na risqua fort, na risqua, bayebisinga na nage, donc na ebela mai wana, donc ezali nga likambo na bayebisinga non, bayebisinga na nage kutu te, efai nakita na se, nazala na se ya mai, après nabima, après action na calcule moi quelques secondes abimi. Donc c'était pas facile ya kogarder pema na se, puis nabima. Namekaki na ngai, mais makolo bandaki kokende, nameki okota, makolo pene ezokende, osanti pene okei. Alors nayebisa bato na makolo ezokende, non, nga so nakoti na kosala yango, oh, nga bisava nakokufa soni boye te. Moto mosusu mpe aye wana, nga bisa bosaka wa ngamu, naza kasi ya mai, bazwa kaka do soit moto yango aza perruque na nga lata, moto yango mpe azwi perruque na nga lati, akita mpe ye mpe makolo ezokende nga. Mais sinon c'était bien passé, toyaki kolukela ngo mwa stratégie moko boye tosalaki. Mais elobaka mpe mwa trop na ndenge moko asese par rapport ya film wana, eza bon, eza nango rôle personnage olataki, mais mosusu mpe elobaki non, eza bavie oyo bafille ya théâtre bakoma beaucoup plus kos'embrasser na bavie mwa bongo. Bavie ya Genre bafille barôle, baplace oyo ojouaki, non, ya kindoki wana, ekomi ke non, baplace oyo bakomi kokende mpo ozwa makambo yango nde moto esenga fo bima, fo osala eloko moko neti ya bongo. À partir ya eloko wana nde ekosalaka efungola fungola mo banzela misusu. Eza vrai to eza lokuta? Bon, je sais pas. Nde tozalaka na moto na vie na ye, nde tozalaka na moto na ndenge na ye asalelaka makambo na ye. Na mikili tozalaka na biloko mibale, toza na mwasi, toza na mobali. Eza banimo mpe ya mwasi, ya basi baza, ya mibali mpe baza. Na mokili toza na motema mabe, toza mpe na motema malamu, toza na Nzambe, toza mpe na Satan, ça dépend de la personne. Année ekende osila, dans quelques jours awa toza kosilisa année. Année euti ole, année oyo elekeli yo ndeni? Parce que nous sommes vers la fin de l'année, tokoki jamais kobeta lisolo sans que tocritiquer cette année. Bon, année oyo mpo na ngai, année 2020, hein? Ouais. Eleki nango bien. Eloni marqué durant cette année, malgré esili nano te? Bien que na esili te, le marqué nga, c'est la paix. La paix. Ouais. En tout cas 2020, bien que corona, bien que nini, en tout cas nana la paix du cœur par rapport à l'année passée. L'année passée, je manquais trop de choses. Je manquais ça, je peux pas dire à la télé. Mais par rapport à cette année, parce que na ba moment toza ba corona, oyo kana kata corona, eza na bato mosusu baolela, eza na bato mosusu baotonga bandako. Eza bato mosusu baolela, eza na bato mosusu baobala. Eza bato mosusu baolela, baza na bandako te, ba garantie esili bango et tout, mais eza pe na bato mosusu baoluka pe bandako bakota. Donc voilà. Na partie tristesse nini otikali nango na année oyo? Eloko nini esali yo mpasi, oyo etie mwa mawa durant cette année, oyo echoqué yo en fait? Oyo echoqué nga makasi durant cette année 2020, Ah, voilà, moyen naloba ngo eza te, ça fait partie de la famille. Ok, bon, parlons maintenant de la vie artistique. Na kati ya baninga na yo, moto nini oyo durant cette année abetisaki yo libaku makasi, asalaki eloko moko oyo ebeti yo vraiment libaku makasi? Ok, ondima ye mpe te mosusu ye moto akosala yango, mais aza kaka moto asali yango. Soki eza na eloko ebeti nga libaku na 2020, eza kaka juste, toute vérité n'est pas bonne à dire, mais eza libaku mpo na nga, eza que bamakelemba mo tobanda osala na Top Vision, tobanda osala makelemba mo na Top Vision, donc tobanda ogagner ba mille et quelques dollars. Donc nga na gagner mbongo wana nyonso te, na gagner mbongo wana nyonso te. Donc bato batika na mbongo na nga. Eza mpe mbala liboso nakota likelemba, nakota likelemba te depuis que je suis né. Nalingaka yango te, nabangaka yango. Apa po mona ozala mwa malamu, obangaka makambo. Donc apparemment, je sais pas. Kobanga makambo te, bon, na évitaka nde makambo. Ah, okay. Parce que so likambo ye tokoaffronte yango, mais na évitaka nde sikoyo, parce que so nayebi place na déjà namona da trop danger. Neti likemba na na koboya, non, tokota kaka et tout, voilà. Ya kokota, mais tole tolia nyonso, toliaki nyonso te. Bon, pour ne pas dire que MCC yo bimaki, non, Top Vision apesa biso mbongo te, non, anda apesa mbongo ne très bien, ye mpena apesa mbongo ne très bien. Parce que problème ezalaki nde bato nde tozalaki na bango, bato tozalaki na bango. Mpo na ngai ezalaki mwa choc, parce que na moment wana na ndo aleka na difficulté moko boye, esengaki nga mbongo, esengaki nga mbongo, mais bato batika na bambongo wana ti lelo. Kobanda fai naliaki na janvier, banda janvier ti lelo. Mayali kelemba eza Darling ebeka, Darling aza bashow et tout. Darling ye moko kuta asengi bambongo, asengi bambongo, alembi. Donc pour dire que c'était vraiment ce qui ezalaki somo. Alors na koéviter baproblème ngo azalaka nango, malgré na moment nazalaki vraiment dans les besoins, bon, nalacha kaka, natika mpe ti lelo. Ok, merci. Parce que ye so abengi, ezalaki déjà ke bato bapesi te souri, tu vois, nakolandela bango nakonini. Bon, totika kaka esika mpona kobetisa mpe bako wana esala mpe bien te ke soki azo nini boye. Bon, parce que bato nyonso bazwaka mbongo na bango koma moma na biso, tozwaka mbongo incomplet. Donc pour dire que bon, mais ça fait partie na bablessure nga alekanaka nango, parce que j'étais vraiment dans le besoin, mais on n'a pas Merci. le choix. Là, c'était les à côté. Nous venons de parler par rapport à la vie artistique, mais cette émission, vous le savez bien. Mais na précisé bien, parce que omoni makambo mosusu soki précision eza bien te, ekomaka oh non, soki a dit ceci, a dit cela. Nalobi te ke Darling moto aliaka mbongo, non. Darling azalaki ne justement alikelemba, alandelaka mpe très bien na matata oyo azalaka nango, mais siko bato oyo ebandaki kolandela ekomaki mpo ayebisaki nga, motu moko ayebisi yo non, Darling fo natalaka ye, du genre ke Darling azokosa ye, tu vois. Voilà, mais ezalaki nde bato nde sikoyo bazalaki malikelemba n'a pas de problème. Ok, mali kelemba n'a pas de problème. Eza bato nde bazalaki na kati ya likelemba wana nde babekiseli biso star na biso libaku durant cette année. Ezali moko oyo eza babesoin na ye oyo akutani nango na année oyo. Wana ezalaki juste les à côté, tolobeli oyo ezalaki vie artistique na ye na un peu ya privé. Sikoyo tokoti na émission na biso oyo tobengaka yango émission du jour, to du jour oyo nga gloire ngoma. Tokoza so na to du jour, eloko mpena toyeli esi déjà. Olinga kolia na nini mingi? Nalingi kolia mingi loso. Loso, ah. Oye koloni, pardon. Nga na Mswahili. Mswahili. Na Mswahili, oh mon Dieu, Nzambe. Kati na eza inspiration elomona olamba. Ah, ya solo wana olamba nini? Da olamba matembele batia nguba mobesu na kati na loso. Oh. Ouais. Matembele batia nguba mobesu na loso. Ouais. Eza bilie ya mboka na bino? Ouais, toliaka yango. Ah. Ouais, toliaka yango. Eza na mbala na nga liboso depuis na bandi mpe elubu, nono tolambi recette oyo te na kati ya elubu. Ah, okay. Matembele batia nguba mobesu na kati na luka, soit tati yango mbisi ya okauka, soit poisson na kati, mais Eza motu andolamba yango trop oyo oyebi? Oui, moto andolamba yango trop, mama Klute na ngai, Dimaua, alambaka makasi, mama ya Bibiche Lumbila. Donc voilà, ye ando alamba yango na grande sœur na ngai Rit Dipenge, ye mpe ando alamba yango mpe trop. Esama mpe déjà olia biloko ya bacomédien? Biloko ya bacomédien na ndenge na batournage ou bien? Na oke na ndako pa camarade moko ya bacollègue na wana, ezala okepa na ye, okuti epa alambi, bolie? Nalie, bon, nani esalama te. Esalama te. Parce que en fait na camarade nan te, parce que na, pour dire la vérité, je na mpena naza tante yake pa bacollègue na ngai, nake nakuti azolia na tolie. En fait, le problème ezalaka so nake tournage, so tolia na tournage, tolia na tournage, tournage, répétition, soki esili nazongaa na ngai ndako. Mwa nazongi ndako, soit nake mimi, nakendaka na staff na ngai, nake nango teka bongo, mais nanu mpena nazwa. Bon, yango émission Karine Elubu, émission Karine Elubu yango sans polémique, yango matata te. Eza mpe so ya fin de l'année, mikolo kalesi biso na bino alali na aponi polémique, totikeli bango. Biso tolingi so polémique te. Ata na tournage de olia ya motu moko kasi. Ouais, na tournage toliaka nde ezalaka frais de régie, non? Frais de régie mosusu aso bapesi bino frais de régie te, bolambi ka mbala moko, ale bolie. Esi na ide alamba olia. Darling na batournage nde toliaka, Darling nani so batournage nde toliaka, président Adama ya mobali, bamibali batournage bao balambaka te. Nani lisusu? Darling ya Buyi. Tika baya pwani, tika beta motu moko ya yo kaka yo, tika baya kaka ndeti nani so yo rappele ngai msinga. Te, na rappele ni motu oyeba mingi na kotourne, ntango na kotourne ngai azalaka te. Oh, kasi nobe Darling, Darling ya Buyi, tournage moko mpe na tourna mpo Coquette mpe na tourne pani une fois, bafilme babengaka une fois ya ye mpe tolia. Baza motu moko susu. Motu moko, Davina akomaka filme te, Davina na akomi filme te. Ata ye filme na ye te, moto akomi au moins ata ye babengaki kaka yo tourne, mais ye alambi se Mike. Ah, ozoloba moto alambaki. Ok, Karine Putu mpe alamba mingi na batournage. Nakei biso tournage ya Kevin boye, tournage eza ya Kevin, mais Karine Putu alambi. Soni bango tono ti otanga nalamba koleka moninga. Nalamba koleka moninga. Sans polémique, ya selon lolemo na problème aye na polémique. En tout cas lokuta mabe te, Karine Putu nayebisaka eloko mingi. Karine ekoma niveau mo naye boye, nakokuta Karine alambi, naboya kolia. Karine alamba bien te, Karine Putu mpena mokomosu mayebaka ta kuta esilikaki, mayebaka tabi nalia biloko tikaka nalia mpo na nzala tournage, mpo biloko mosusu ya tournage Karine Putu alamba ye bien te. Donc de tournage yango soki Karine Putu alambi na boyo. Ah, mais mwana Coquette alamba très bien. Alamba mpena très bien te, eske atala mama bata théâtre, Darling alamba ya bien. Alamba bien, olamba koleke. Ngai bongo na miboya mpona minute bato botala ngai. C'est bon madame, là c'était l'ambiance de notre émission. Nalamba makasi. Dans l'émission biso alaka boya kasi biso nini nalobaka toujours asala bino mosala e moko esalanga bien. Soki invité aseki e moko mwa mawa, baaspect nyonso tout, baémotion wana tout, tozalaka vraiment na besoin na kati ya plateau mpo moto nyonso tout ase retrouver. Toyeki ya biso oshite, mais olamba nde ozwwaka. Pardon? Olamba ndongo ozwwaka. Nalamba nde nazwaka. Olamba vraiment ndongo ozwwaka, ozala vraiment à l'aise. Tokende wenze et puis tosoni biloko te toprésente et puis mais surtout esama dans les bons. Masolo mosusu tokobeta yango ntango ozolamba, ezalaki essentiel, yango tosoli na plateau. Ah, ok, merci. Mwa kelike libanga te, mwa bajoyeux Noël kaka nde ezalaka kaka mwa de ekota ata baavant mwa de ekota kotisa mwa de joyeux Noël. Ah, mwa de joyeux Noël mo tobwaka ebele ekomi tuna yo. Te, obwaka na suka mwa de ka mwa. Nabwaka nanga pe te, bao bayebi nga so na joue nazala mingi bongo, mais napesi joyeux Noël na bafan na nga tout oyo basepelaka na ngai, Souris la souriante, je vous aime beaucoup, na bato oyo mpe basoutenai nga trop pendant année oyo 2020. Donc je vous love grave, je vous love vraiment grave. Napesi mpe mbote na bato oyo nyonso basepelaka na nga Souris te. Napesi mbote na président na nga Ada Ilunga, un Star Boys, donc je t'aime beaucoup, tu le sais. Napesi mpe mbote na président na nga Bobo Manoka, je vous aime beaucoup trop, de love à vous. Kitoko, Gloire wa moto fa 3 mema biso déjà na wenze, bafani ya Karine Elubu badécouvrir biloko oyo bauti koloba na monoko, ndenge mpe kolambama. Tokutani juste après, merci. Mafuta mbili eza? Oh, combien? Kasi na ata mesure oyo kasi. Soki na ndenge ebele boye na ndenge mbila ndenge mubambesi na zwapi. Maman, là c'est mamie, c'est pardon maman. Napesa da mbongo. Ba, kokotise kokotise. Batie 500 bako 50 francs, batie 500 francs. Motema nanga nkolo etongi. Koluka elongi na yo, Nkolo sunga nga, zala na nga, zala na nga, na nga, nakobi. Bel et bien wana bowutaki komona touti ya wenze, toye mama azwi mpe temps, azokata ba biloko ni wana, azotisa mpe biloko na moto, ba epices yango akati. Sikoyo gloire moto fa 3 yaka deja mwa ndenge azotisa deja biloko deja na moto awa. Mama otisa moto eza nini? Oyo eza Jésus. Ah, ok. Sikoyo ndenge otyaka na moto boye, bon bato bamondi ya baese bamondi awa ndenge okatekate ba epices na yo, sikoyo biloko nini ekosi na kati awa? Awa na pasi yango kaka natie mungwa na nini na ail. Natiki yango etoka, na kotia mpe susu na matungulu na kati wana. Donc olambela biso recette yango olobaki eza nini? Eza matembele batangu ba mobesu. Tolia yango na loso na ba Jésus oyo. Soko tie oyo nde tokokende soko osala matembele biloko wana tutututu. Ah oui, mpona rapidité hein, parce que omona bato mosusu bazala omona azolamba azoperdre batemps mosusu, batemps mosusu du genre oye nano na biloko, oyebi bien ke oza na nzala, olowelela kotia babiloko mosusu en attendant osala eloko ezwaka temps. Yo wele nano osala eloko ezwaka temps, otiki babiloko mosusu. Donc du genre ke mpo matembe kosala yango ezwaka ma temps, na mwa temps mort wana etikala, vaut mieux otia ata mwa loso, mwa ndeti na tina bajeze boye ebelaka nango en attendant naosala na ngai matembele. Matembele esalamaka awa. Fongola nga mpe na ede na ngai yo mwa manzaka tosalaka exercice. Aske napesa moto mpo na bato bayeba kopesa moto na makala te, eza nango facile. Ozwi soit papier mouchoir na yo na mafuta na huile, papier mouchoir na huile, okopelisela yango moto epelaka. Yo timi ozali batekini, ofanda na village. Kibo mwasi te, moto mosusu omona otya simba te, ozwi kaka boye otie. Baza théâtre, bon, baza média en général, mambo alamba bakokaka te, yebi nde batekini bapelisa moto. Moyen so otie kaka boye, oza na facilité. Po moto mosusu omona so courant eza te, awa bayeka kopelisa makala mpo alamba, bato abayela yango makasi. Me boye oza na facilité mba moko. Oyo technique. Ezala mpe rapide. Mpona bato oyo bayeba kopesa makala te, oyo abayaka ye mpo apesaka makala, fo atinda moto pelisela ngai, mpo amona yango ezwa temps mpe pasi. Nde bomesana kokomante yango, bokomantaka yango déjà. Na cuisine, na bureau, na chambre, eloko nini egardaka libala? Toza na mposa baréponse na bino. Invité ya répondre biso na suka so asisi olanga bino déjà, bokotisaka bien na bacommentaire. Quand je parle du bureau, tozwa mosala loni ebongisaka libala. Yango ma réponse wana na suka yango opesa biso. Wana mpona mwasi to mpona mobali? Mpona moto nyonso. Neti yo siko mwasi, yo ndenge oza mwasi boye, etango ke mwasi na bureau. Bavenir eza mabe, eza mameme, fo kosoma mapangu, fo kosala mabala, fo batanga wana, ça fait partie na bureau. Mais wana aza mwasi. Mwasi basalaka. Mwasi basalaka. Oui, mwasi basalaka na libala. Mosala, mosala mpe mwasi mpe eza na influence mpe na kati ya libala. Pas de problème. Soki asonatika yango nini, en même temps na rapidité awa natia mai ya loso, lokola tolia yango na loso wana, rapidité natia mai ya loso wana tanda ti tosala bamatembele wana po ezala mata bongo te. Po da technique da mama biso alakisanga, soki nde ozongi par exemple retard, soit bolamba retard et que mobali aza na nzala, bien que je suis pas encore mariée, mais naza koutiliser kaka mwa technique wana mama alakisanga na place. Yawa déjà faut oyeba ometisa technique wana. Nini? Si déjà yaka déjà ometisa technique. Ti libala déjà yaka déjà mwa technique déjà eza au cas où papa pa libala na ye te. Oh, boyebi te na marié te? Nebi wa marié te, tenga abiti ndenge ayaka po baza na libala te, ezalaka nanu nini oyo, apres na nini oyo, apres nini oyo, apres na libala. Vraiment, ça va. Natie chapeau na mutu mpo na suki. Kolamba sans koprotege suki ezalaka bien te. Voilà, en attendant kuna epelaka. Natie chapeau soki naolamba bato baremarka mingi nasala chapeau na motu epuis nalataka nini na nga wana bien ke nasokolaki yango yango nalati yango te. Chapeau eza mpona koprotege suki na biso. Defo ozalaka tozolamba suki ya moko biso moto alia biloko ata eza bien soki alia ata mwa plante moko suki na monoko basima na maboko ekataka appetit. Ekataka appetit ezalaka bien te. Moto lokola nga soki namoni yango bongo natika olia mpe nalia mpe susu te mpe ebayise nga mpe nalembi mpe. Donc omona nalie suki seke eza na biloko mosusu mpe nalie oyo nayebi te oyo namoni yango oyo. Donc eza bongo. Donc faut otiaka eloko na koprotege suki mpona ekota na biloko te. Donc ozwi mpena suki no nyonso okotisi yango na kati ya bachapeau tolataka oyo ezalaka bien mpona mwasi oyo azolamba. Biloko na nga bomonaki nabandaki deja tolobaki matembele batia nguba mombesi. Nabandaki nasalaki ba biloko na ngai deja ba épices na ngai yango oyo ba épices nasali mate na kati matungulu na aubergine yango oyo matungulu na aubergine na pilipili ya mobesu koto oyo naza na tomate na poivron nakataki na ndembi yango oyo eza awa yango nakotia na babiloko naweleli nanu kotia ba Jésus wana mpo na rapidité en attendant nasala matembele naweleli mpo pelisa moto na ngai mpo na natia mai ya loso mpo nalamba yango na matembele. En attendant nabanda kosala matembele na nga babiloko oyo deja eza nango deja na moto malembe malembe ebelaka deja mpo esalaka bien. Donc, voilà. Ouais, là j'ai dit meilleure vie à toi Betty Luzolo, moi ça pembe, moi ça zanga tâche qui ça mona kasa nao. Muselu là c'est un roi dongo dongo. Betty Luzolo hein, maman boto na yango ekomi. Ata akei na ye, awa kitoko. Eh, libongo pardon. Nani yango wana akei na ye bazaka kitoko. Eh, ye ba songi songi ye. Nga pe songi songi kaka olamba okotaka makambo ya bato. Matembe ezala bien. Matembe ezosomba fo osomba ya bien ya pete ya bien wana ntango osala yango osala mpe yo moko omona ke basinga wana se esili. Mwana poto bana matembe ekuba. Babini matembe ekuba. Na poto bana matembe ekuba. Ya ba pe ya tsa bakisi. Bazata bakisi. Papier wana napelisaki wana moto pe engali. Atanda na osala matembe na nga na otia mai ya loso awa. Balegume nyonso oyo tosalaka mpo tosalaka yango na mai ebele, kosala yango na mai ebele, kopasa yango mpe mbala ebele, kosala yango na mai ebele, kopasa yango mpe mbala ebele jusqu'à ce que omona ke mai no ekomi mpenza propre. Après nde otiki nde esala na pasa yango plusieurs fois. Ntango ozopase légume na yo, fo kosala kopasa yango na deux maboko. Donc osimbi mpenza na deux maboko, nde na osimba boye. Donc osimba mpenza na deux maboko, ozokotewa konika mpe elamba eza nde mosusu, konika elamba esengo okamola eza mpenza ozo aimo, okitisi yango boye, ozongisi, osimbi kaka boko, omona ta na pasa yango mbala ebele. Bino mwa bomoni nde mai na yo ekomi propre. Esenga sikoyo nakata yango. Donc opase première fois, obwaki mai, deuxième fois obwaki mai, troisième fois, soit quatrième fois to troisième fois wana nde après yo momoni ke mai epi propre, mpo banzimba moko kokata biloko na yo. En attendant, natiaki ba loso na ngai, namoni loso deja ebeli, loso namoni deja ebeli, nakitisa loso awa. Namoni mpe a deja ezotoka, nazozela yango mpona na nakalinga yango bajezi wana. Donc natiaki yango mai te, mai oyo yango moko motu eboti. Donc voilà, ozela yango mpe elemba. Nalobaki nini? Ntina sita matembele, omona bilo mosusu mpe eza deja esi ebeli nango wana, ezaka juste mpona kogarde temps mort ezala te. Nde na bandaki kosala matembele, en même temps natie babilo mosusu na moto oyo ezotoka nango, nazosala matembele nanga kuna. Ntango nasala matembele, bajeze deja bandi deja kolemba, loso ebeli mpe deja. Donc voilà. Bon voilà, nazotia sikoyo mafuta na moto mpona banda kolamba sikoyo matembele na ngai. Mpona bato mosusu babandi kotala na katikati, on ne sait jamais. Mais nabandaki na bilo mosusu avant du genre loso na ba Jésus wana nabandaki nango pourquoi? Mpona kotika temps mort te. Mosusu ezala komona oyo obandi na kosala matembele ti okataka, ça prend du temps. Na temps mort wana ozwi no rapidité, otie biloko mosusu na moto du genre nde nabandaki kolamba loso na ba Jésus wana, natia yango natokisa ba Jésus, en même temps nazolamba mpe na loso ntina sisa matembele napasaka nakataka. Tomoni déjà loso déjà esi ebeli, ba Jésus mpe etoki elembi. Nalingi sikoyo nde nakalinga ba Jésus wana, tie huile wana mpona kokalinga ba Jésus wana. Awa sikoyo naotia mafuta mbila mpo nalamba matembele. Voilà. Tomonaki deja nakataki ba biloko na ngai nazalaki nango, nakataki matungulu eza awa na aubergine na pilipili ya mobesu eza wana. Awa nakataki deja tomate na nga na poivron na ndembi. Awa deja ba Jésus na nga deja etokaki elembi, yango naozela nakalinga yango, biloko eza deja prêt. Awa nguba na nga ya mobesu, nguba mobesu nakotia na pondu yango oyo, mais eza te nguba mobesu olekisa yango eleka ebele, non, eleka ebele te, eza na quantité moko normale. Voilà. Déjà namoni ezotoka, en même temps nakoprofite mpona natia ba Jésus na ngai soki huile déjà etoki. Voilà, natie babiloko na ngai nyonso. Je pense que bosi komona natiaki mafuta, mafuta etoki, natie matungulu, natie aubergine, natie ndembi. Allez, après quelque temps naye otia tomate na ngai ya mbuma, natiki yango susu etoki. Après quelque temps nde naye ozwa matembele, natie na kati, na baloli, natie na mungwa. Tozela yango lisusu etoka quelque temps. Après nazwa nguba na nga mobesu, na kosopa yango na kati. Donc eza te ke otie babiloko wana, otie mama matembele, ozwi mbamo nguba mobesu otie, non, faut tika yango etoka mwa mokie, ekende lokola na kobela mwa mokie. Après ozwi nguba mobesu, osopeli yango likolo. Donc voilà, tozo continuer toujours na kolamba avec Cyril la Souriante. Vous ne serez jamais déçus. Monake ekende deja na kobela deja, tokotesta yango kobalola po tomona. Voilà, ok. Donc sikoyo nakozwa nini na ngai. Voilà, tozotala sikoyo matembe na biso soki ebeli na nguba sola mobesu esila, parce que nguba so eza mobesu toyoka yango déjà na solo, so mpe ebeli déjà toyoka yango déjà na solo. Na espérance naza nango, na senti déjà ke nguba déjà esi ebeli. Donc voilà. Ah, moment yango ekoki, moment oyo miso emoni. Oui, préparation ndenge eleki, mais miso ya lolemo te, parce que lolemo nde avalidaka. Ekomi na moment oyo sikoyo tozwaka résultat ya recette na biso, lolemo endima ezalaki bien to ezalaki mabe. C'est pour cela nakomeka un peu kotuna mama nanga question, essayer un peu de nous expliquer ndenge obandaki na ndenge biloko ekomi boye. Bon, en fait, kobanda, au début nabaki kitolamba matembele, batiango bambeso. Donc tosombi babiloko na biso nyonso tu oyo tosombaki ya kotia na kati ya matembele. Tosombi matembele, tosombi mafuta mbila, mafuta mbila soso, mofoso, mafuta mbila moko ya bien. Tosombi matungulu, tosombi aubergine, tosombi ai, tosombi ndembi, tosombi nini, tomate na biso ya mbuma. Voilà, nakolamba, nakoexpliquer nde nalambaki. Oui. Nakolamba, toye tosali matembele na biso, topasa yango très bien. Après tozwi, totie mafuta na biso ya mbila na moto. Mafuta ya mbila ntango ebeli, après tozwi, totie nini, matungulu. Totie matungulu, totie ndembi, totie ai. Après quelque temps tozwa tomate ya mbuma, totie. Après quelque temps nde tozwa matembele na biso, totie. Ntango totie matembele, tozeli yango esala lokola kobela, ebela mpenza te, mais esala lokola kobela. Ntango esala lokola kobela, après tozwa nini, mai mokie, totie yango, etokisi mwa mokie. Après tozwi nini, mafuta mbila, pardon, nini, nguba. Nguba na biso ya mobesu. Tozwi nguba na biso ya mobesu, tosopi likolo, mais tobalola mbala moko te. Totiki nguba mobesu elongwa solo ya mobesu. Voilà, so olongi solo ya mobesu, après ozwi yango, obaloli yango. Na kobalola yango, otiki mwa quelque temps. Après so osentir ke solo ya mobesu esili, alozwi yango, okitisi yango. Tokitisi yango, mais na ebandeli nakomona ntango tobandaki na baloso, kolamba loso, kolamba, kotokisa bazeze wana, ezalaki juste kaka mpona kotika temps mort te. Wana eza juste système ya kosala mpona rapidité, quoi. Voilà, c'est un peu ça. Biloko oyo odédier yango na nani? Nadédier yango na nani? Biloko nadédier yango na Priska Munga à partir à Londres. Donc je t'aime beaucoup, voilà, ma petite sœur. Donc voilà, nadédier yango na Bibi Mbila, voilà. Merci. Tolia, soki tolie, invité aza te, tozalaka biso mbale. Moto akopesa recette, akopesa résultat ya biloko oyo ezalaka biso mibale na bato baotala biso na YouTube. Ah, ok, d'accord, pas de problème. Kitoko, parce que ebi mabe nga na lopo na nga. En tout cas, il y a des gens qui disent que il y a pourquoi matembele otie nguba mbeso. Donc soki ogoûte onda limbondo, batia nguba mbeso, tokota na retraite, bato baloba aloba olamba boye mpona nini? Ah non, moi je vais pas manger, je vais pas manger. Mais ntango koma fan nango mpe atikala bongo. Donc eza bongo. Donc soki moto agoûté yango, tu ne seras jamais dessus. Soki tu as l'habitude ya kolamba toujours matembele nde toloba matembele na mai mai, matembele normal, matembele ya kokalinga, goûter mpe oyo, tu ne seras jamais dessus. Comme moi, eza voilà. Na ngai ya liboso nalia matembele batia nguba mobesu. Voilà. Donc to prier. Ah ok. Seigneur Jésus, merci pour la nourriture, Jésus, Seigneur Jésus, merci pour ta connaissance. Amen. Amen. Wow, mama. Excusez, un bon appétit nano. Merci pardon. Oyo déjà tolie, tokopesa déjà résultat et puis to désanalyser émission na biso. Selon yo monde olami. Soki omipesa ba point sur 10 ozwa combien? Na ba 10. Oh. Bon. Oyo oh besoin elami mabe. Te, olami mabe. Ah, olobeli ongo. Eh eh ya troisième niveau wapi? Ouais. Oh. Mais bon, c'est pas grave. Ngai na résultat oyo na recette oyo résultat nango opesa ti ntango olamba ndima ete na kolia biloko matembe batia nguba mobesu nalia nguba mobesu te. Oui, mais au moins j'ai eu l'appétit, nalie mpe bien. Bolia yango, bolia yango eza vraiment kitoko, eza bien. Nga nalia yango, namoni yango eza kitoko. En sur 10 napesi 9 et demi. Po moto yango mérite ya 10 sur 10 epa na nga c'est ma maman. Ah. Oyo to atikali yo osala émission na bainjustice ezalaka eza injustice eza normal parce que biloko mama alambi boye alambi mpe mama na biso mobima donc nga mpe mama nanga mérite ya 10 sur 10 donc nale mama na mobima boye ngabi 10 te nga siko 9 ye to asala émission na ki jalousie no mama na bango te nga tiki jalousie te na bi normal non 9 et demi mpo moto akometre ya 10 sur 10 biloko alambaka naliaka sans matata nsima mama c'est bon bato ya boso ya bale ekomaka mamama ndeti madesu mama alambaka mpoka na trop fanda madesu surtout na loso. Bon, nazokende na koshite, tokokende na suka dédicace na yo na bameilleur ve na yo na banani oyo toza déjà na fin de l'année. Dédicace na ngai na bato oyo nyonso bazotala biso, na bato oyo nyonso batielanga bacommentaire ya bien, na bato oyo nyonso batielanga bacommentaire ya mabe. Moi, Souris la Souriante, je vous aime beaucoup. Dédicace na nga na la famille Dipenge, ma famille à moi. Dédicace na nga na Priska Mouawa, à ma grande sœur Bibi Chilumbila. Donc, dédicace na ngai, voilà. À mon président Adaï Lunga, à mon président Bobo Manoka. Voilà. Bokapa na Karine Yamado. Hein? Biso pe ba dédicace, ba gros bisous à toi, je t'aime beaucoup. Voilà. Merci. Question là-dessus. Question. Ah, j'ai oublié, on est là bon pour. Mais à partir à Belgique, trop de love à toi. Voilà. Chambre, bureau, cuisine. Nini egarde libala? Chambre, bureau, cuisine, nini ezalaka libala? Non, nini egardaka libala? Chambre, bureau, cuisine. Bon, en tout cas, je suis une femme. Si j'étais un homme, j'allais dire tous les trois parce que bureau peut être important pour me préparer puis à venir, me ramener surtout. Pour l'instant, on a deux, deux, on est la chambre et la cuisine. Et pour nous, c'est comment? Oh, mais les deux étaient importants, non? Et au moins, au moins, parmi les trois, tu choisis un. Bon, je suis célibataire. La première cuisine. Alors, si tu étais mariée. Mais oui, je suis bref là. Vraiment. Merci vraiment. Tout est bien qui finit bien. Tokomi na suka ya émission na biso. Tobandaki émission na biso elongo na Nzambe tozo ke na koshite. Là, je dis merci na ba oyo nyonso tozaki tana bango ya kolanda Clarisse Disu na émission ya Karine Elubu na chaîne ya Karine Yamado TV. Bo continuer toujours ko s'abonner, bo aimer, bo aimer, bo s'abonner, bo commenter. Remarque moko moni pour na Clarisse Disu, je suis là pour lire vos commentaires. Dans tous les commentaires, écoutez na kati ya Karine Yamado TV na vidéo on a présenté na tanga yango po malasima na bonisa na sala musala ndenge bolingelaka. Là, je dis meilleur vie à Michel Elin pour les grands saoudiens. Babou Nzeta Mbila, Baokate, Ebota Kaka, meilleur vie na yo, Michel Elin pour les grands saoudiens. Et puis meilleur vie à toi, le maître, Babi Maître Azongoumé, la RDC, Libana Moka, la Fédération française, Gracias Kilanesi, Gracias Kilanesi, Bamote, na vraiment bien, champion, meilleur vie na yo. Nega to sur la les grands champions, meilleur vie na yo. Et puis na Bossanité, na yo, Papi Kirikou. Bah, gros bisous à toi. Et sans oublier à vous, ma maman Betty Luzolo. Moi ça permet, moi c'est oyo et pas naïm nyakota été, moi ça c'est taloka dongo dongo. Et puis na Bossanité, Gisèle la vraie quinoise, le boko moko za na capacité aussi ma kita sama bimba, ba bisous na yo bisiko zali. Et à Merlin Toya ya Bantoya, la référence de Tour Eiffel. Soki omoni émission oyo esepelisaki yo, topesa merci na Nkolo Yesu mpo apesi biso pema, et pourquoi pas à Karine Yamado mpo asali biso chaîne na nkombo ya Karine Yamado TV, et à Gloire Ngoma Moto fa 3. Pourquoi Moto fa 3? Parce que asalaka mosala oyo ya 3 personnes ye moko, Moto fa 3 Gloire Ngoma. Et puis merci aussi à moi-même Karine Sidi, j'étais là pour vous présenter cette belle émission avec une ambiance donc comme pas possible. Naka Karine Sidi, c'est mosala ngai na bino, tokutani na mikolo ekoya. Bonane. Catégorie meilleur talk show. Les nominés sont Karine Eloubou, Karine Yamado TV. Pomade awa toza ya Manicole Malonga. Kasi loba ti. De yo loba, ye misi. Eh, yo loba camarade na yo, yo nde loba. Nga na loba te, po loba na manke yo. Mon cher, j'ai un souci. Nga na ndako na mbeto, nazokoka su te. Oh. Omoni ke ndenge na omoni ke yo quoi? Na ndako ozokoka te, kaka kotala basi na nzela. So bapesi yo yango, kokoka yango. Solution deja ezwama awa, toza epai ya Nicole Malonga la patrona. Basolution so ezwama mpo na biso mibali, baendurance, faiblesse sexuelle ekolongwa, bopikiliki ekozala, agrandissement ya troisième pied, nyonso eza kuna epai ya Nicole Malonga la patrona. Awa toza. Et puis oyo ozotala mwasi no mpaka okóma nango, awa toza mpo na grandissement ya kibokolo. Ezali produit awa toza mpona banduta, donc ezali crème oyo ezosilisa banduta. En tout cas, so oza banduta ata ya ndenge nini, efasaka yango, egomaka mpenza banduta, elongolaka mpe batache ya hydroquinone, esalaka ke mabele, masoko, bahanche, mipende. Yango eza deux sortes. Awa nde awa eza nde awa, awa toza yango oyo mama Nicole Malonga la patrona, nzamba bamama ye. Couple oyo bazokoka kodémarrer te, faiblesse sexuelle, endurance eza te, awa toza chez la patrona Nicole Malonga. Bassin na yo ekokoma piscine, et puis papa, bopikiliki na yo neti mwana 12 ans. Ma Nicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye, abombelaka ye sekele moko. Bayibi outillage, babosani artisan.